la famille, n'a pas suivi le mot d'esca besoin, mais ce besoin à moi bonjour, ce besoin pour rappeler bonsoir, qu'est-ce que bon écoute à melabino, comme bon les ali mimi, naza maman bana 7, naza marié, na fani précisément dans mboka Angleterre, aux ali chez na mimi nega kativi, sur les ambano liboso, au visiter chez nangai, ko hésiter na ko s'abonner, peut se s'abonner, cliquer ko notification et pour tout zaka, pa vidéo nangai. Dans la chaîne, on sait comment Kambibele, on appelle ça un conseil concernant le mariage. On va aspirer, pour j'ai aspiré déjà dans le mariage, à taper plus babi sur le sommet déjà dans le mariage. On a une vidéo de motivation ménage, on a regardé maison toujours à propre, une vidéo de cooking pour aider les gens, on a ça pour la colamba, une vidéo de vlog na famille nangai, un retour de cours, il y a big family, il y a une vidéo de beauté na santé. On sait comment Kambibele, si vous êtes intéressé. Bon s'abonner peut se s'abonner na ebete ke bozo ata 1+4 na chaîne na Kaka TV peut se repesa mbote na famille na YouTube mobimba boza ko support ngai na ba partage na ko like na ko commenter merci vraiment pour na mo boza ko le support na chaîne na ngai tikate nzamba le na pambola bino bo continuer toujours na ko support chaîne na Kaka TV. Je pense qu'ata 1+, vous avez besoin 4 na chaîne na Kaka TV. Merci beaucoup nzambe aleka vraiment na ko pambola bino pour na soutien na bino. Donc le soutien na ma vidéo te ba partager na biso en tant que ba parents, biso en tant que ba parents ndenge ni to ba communiquer na ba adolescent na biso ozomona ke surtout ko tala mingi biso ba parents en tout cas ozomona ke ba adolescent mingi to ki para bango to ozomona ke ba adolescent mingi baza ko se révolter pour na nini toza ko pesa bango attention te toza ko communiquer na bango to ozomona ke tant bani ko constater déjà que au comité na moi comité d'adolescence surtout when que après adolescent ba na à partir de 12 ans ti likolo ti ba 18 ans ti ba 19 ans de moins que ils apprennent à âge adolescent. Donc il faut prendre soin adolescent na yo oye bande nini oye ba ko garder communication adolescent na fait que bozala toujours nini bozala des communes na poza ko mona que ceux qui toza ko bande to ko se communiquer na ba adolescent na biso te nous omona ke oza adolescent na ndako solisaka ote ozomona ko za adolescent na ndako banga ka ote ozomona ko sa makamuzi ya ko sepesa mutema pas ozomona nini ke yo msusu parent msusu mama papa ozomona ke oza ko sunga ete oza ko aider te pour nini aleka na ko passer état na o eza nini adolescent ozomona ke biso to le kapena beta na ya adolescent to yebi yango ndenge ezala muta ko échapper ngazate pour adolescent yakana ba manière ebele moi mususu moi la comité ti musomo na mala ko mobulu ya mibali mobulu basi o manga musa pe de contrôle donc yakana ndenge ebele sikoyo parent ozomona ke moi na déjà monu ke ba bien comme ko changer yo ko sani sikoyo il faut sikoyo sani ni o bana soko s'attacher na moi la yo o bana ko lakisa nini akoba na ko se comporter na panda ba nini ba période ya nini zali adolescent fait que o sani bana ko perdre été na moi quelques astuces ko to bana ko partager atake biso ba parents ndenge ni to ko bana ko ndenge to bana ko se communiquer na ba adolescent na biso pozomana ke bala mingi soko landi communication sur na bakabina beta juste na bike communication ndi amone za la base eza na vie na so mariage boye so communication eza te on ke libala eza nini libala eza liba foué libala eza nini libala ne kozana donc ozana si boza de locataire na kati ndaku bozana ko se communiquer te mais tant communication za na kati ndaku ndozo mona ke libala pe ko sani libala pe kozani ko marcher na vie na biso ya nini na vie na biso ba couple ndemo beta bana biso to baza pe na posa ke to se communiquera pe na bango tant ko se communiquer na bango nde to ko ba ni ba posa ezali ba posa na bango mais so za ko ne toza ko communiquer na bango te toza ko négliger bango to tie bango à l'écart biso to tie makana biso to tie priorité ozoma ko to sani ni tozali ko détruire avant ko détruire vie ya bana biso net na sala ke vidéo nga bla fa parce na ba ke ndeno ko bana ko bungisa chambre na mona ki jeune fille ko koma ki na bi ke na donc nga makamno na pana nga moko mama na nga kutu mama la biso ki parane biso te ya ki paraka makamno ozoma ke zebo ozana ba adolescent na ndako ndi wana miozo ki pe bango te yoza ko ki pe ka ozo se ki pe na makamno moko kuta bi ke nga na zali ape
na ida rappele que nanga ke ye pas ça ba ko apprendre maman asala nini akipaka biso tozoma ke nyoso to cha na quantité tozo te ke na bana biso te tozo communiquer na bango te tozo ko kisaba needs na bango te tozo mona ke ekozala passe pour na biso na ba katushi ke bano tant ba na mukilo biso to ngai bango ba na volonté na bango te ba na volonté na biso ya papa na mama nde ba na volonté de ça ni to destin ke te bana ko chaba eza ba ki par accident eza ba ki ke na planning eza donc des signes na biso ba parents tout ça nini bana bana mukilo premier point na prise ani zali communication mama soza ba adolescent na ndaku zala biso ba parents donc za communiquer na bana yo ozomona ba tout temps za ko se communiquer na bana yo ba ko bomba olika mu côté nyo se ko lika libanda o ba komona tena ba réseaux sociaux o ba ba kama ba sa bana ko ba ko banda toujours ko yepa na ke mama e boye na mama yo sala ki boye mais ce que oza ko se communiquer na bana yo te e ko zala pas pour ba penser na bango e ko zala pas pour na nini o ba bana ko découvrir bango oza mso mwana ndako za na mwana ndako adolescent boye asala kama kama ndako azana na image mususu tanga pako makoni pe libanda azani azape na image mususu mais nataka communication na nde umuntu kitabo za ko se communiquer yo oza ko se communiquer na ye pas za se communiquer na zoma ke chaleur wana ezali umuntu ki za passe pour na ndaba ay bana ko bombelo likam atata ko passer mama difficile nde ba adolescent de tumisa bango wana umuntu ki aimso ko senga ye dépend mama na moni le likambo ele nginga boye na basala ndenge nozomona ke yo osani ko aider mwana mais soki na temps on a déjà yo ki pako ko sola na mwana yo tozaka likolo ozaka à l'air yo pesta na musala o pesta na muziki o pesta na ba camarades o pesta na église donc faye na yo zani ni eza okipako tata libota na yo tozomona ke oza ko détruire nini oza ko détruire via bana baza donc na posa ke to se communiquer pe na bango to oza ko se communiquer na bango ndoko ba ko ba penser na bango ba penser na bango ozoye bango sikoyo ndoko sani ni omoni ke boko ba na kozana na bonne relation au moins que beaucoup sani comme na bon créer attachement bon créer baba au bangla baba ke bondi au moins que boza toujours together azana tu pembe na yo na pas vu que maman na ngazala toujours pembe na ngayona maman na ngasola kana mais soki ya muri yo sola kana ete yo zem suna se ya zali kolo c'est une bana chine bazalia net bana stobota la poto mi bazami na ba chambre mais yesu ko sobo tika kama ngava na poto bazala na chambre non yo ndes wem tu so comme que mona za timide em so mona mbala za timide mona mwasa za timide yo ndes ko saka ko zo rapprocher so monika azate yo kotata na chambre na kene obeti le pose au côté ya boni oza bien tant so monika oza ko s'approcher na ye azana chambre landie bosoli mwa muke o mona azana mwa kwe na yo po yeno fandi boza bet o monika osanini oza ko créer atmosphère osanini oza ko créer attachement oza ko créer bonding ondini bangle balobakana o mona ke abana yebiso ko monika yo po fandi mona nosani anape ko kusana pembe na yo abani ko sana bani ko yebiso zema kamna mais so amoni yo ki pakana o yete o tuna kata yete mona kola mukana tongo ata bonjour ba tende mo ala mukaki o ba sokala ki biente em su mona ko makendaki akendaki msu classe akendaki msu collège université azonga ki akendaki musala yo o pakana o makamo na ote oye bakana oto oye lekaki na musala oye leka so akina musala oyebi na yote oye leka na classe oyebi na yote oye leka so na oyebi na yote donc ozomona ke eza malamu te wana so nini oza ko tia barrière yo na ba nini na ba adolescent na mais tant ozomona ke oza ko intéresser na makambo na ye oza ko tune ba question abimaki boyo yo tunye na ndenge ya politesse ozomona ke akobala ko fungola mutata okina akobima ko zonga mama ina kenda kibo e ko musala ko basala kibo e basala kibo muna na bana ngapi nyo sunesa no toujours ke ngana bana toka toujours donc tous amis ba camarades ba bumbela ngelo wote ata ba kende ba classe ba okende ata kende musala mwana kamuleka na musala na chef na biso kuto e bona uzoma nyoso ta osani azo piso ba kapo esani nini eleka pour nini communication ezate moi pia fungolo be muteme ozanini eko zalate pour msupe ezali ke ko eba na kopesa bango pe nini ko eba na ko respecter bango ta oza ko respecter adolescent na yipa osana ko respecter yo zo mele ko za mwana yo za ka toujours likolo toza likona bango mais il faut kozala na manière nyo oyeba na koswana ba adolescent na yo soki likambo ezali loba na politesse mais ke azali ozo gangela miso bandeko na ye miso bazali wana oza kosala ba reproche na miso bandeko na ye kofinga na miso bandeko na ye kwasala biloko kofingi asali bolobi ne boye yeba ke azali mutu
ba ke respect za respect yo so zo pesa respect ma ke respect za pesa ye pa osana akopazon so respect lelo zo fingi lobo betie lobo se bon comme so mala osana ko revolter so azon so la mon ke e comme mona zo banga te to ka na ka miso mwana beti papa mwana beti o mo ke za beti za malédiction yo mona tu beta papa te yo mona tu ko finga papa te mais so ele ko pousser tant que biso to za ko se comporter bien te yo zo mona ki zo ko finga mona ki aza mwana osala ngelo côté oza ko finga oza ko zokisa mutema la so ka mele comme ça osani ya ko se révolter au finge boye pour na sani ni pe azong selio siko ta ko mso ko beta boye na toyi ka ba système amboko ndeza yo mso ko beta ya sa ko ne déjà osani ni mso ko benga ko zo fona bengelo batoka to ba na to bana ko bato kaka to yini bazalaka abengelo ta ba ko ya wana so ya bani ko loba na le ba ko pese raison ta ba ko pese raison na ba ko bazaki pembe ya mike basani bazumo bakei donc il faut tous avoir respect tant qu'on se fait adolescent na so là avec respect so comme ka sa ki gaffe ozana kandala wana ko solani na unte yo donc tika inanu zalata yo mona ke kandana ko kita so comme ko komi calme ndesko obengisi na ndenge mo calme atabino mbale bo kina chambre ou bi osani na ta atana libanda tant mso mbala msusu tant kina ko zona classe msusu bo provocata mo sorti bo bindo balo sani bani ko rela to mo ki makamsa mkolana na sepela ki na mote bona ko embalasi mo sani ko zonga mais so bandika ko finga ozo répondre à ko toutes les questions ozo zong selela avec impolitesse ozo zong na manière na ndenge ya za ko expecter ozo mona ke e ko bana ko pese ka no mona ke bana mso sani ba se révolter rapport so mona ke yo maman zo respecter te yo papa zo respecter ya za ko tu amsa respecter mais yo za ko respecter to mona sani ni akwa ko révolter mo comme so mona msusu akatelo lingala comme so mona sani asimyo na nzoto ozo ma ke no so ezali malamu te donc izana manière ndeni ko na ko plobela tant za ko soana adolescent na yo zana manière zana respect bon baza pe ko mériter respect ana te ke biso ka ba pe so respect biso ba parents pe to za pe na droit pe osani ni ya ko pe na ko respecter pe bana biso tant bazo ma ke respect to zana ngo envers papa na maman bon ba copier wana ba toujours ke bana ba copier toujours biso to zana ngo so ma ke yo papa na maman za to ba ko soana bo wela kaka bo distance ka ye ba ke to za te ko semer pe kat na bango ozoma bango pa ta bango na bango ba ta ko soana bala ko benda bango na kona katanda na so ozoma ke yo papa na mama ba mona ata ko discuter mais na misu na bango te ozoma ke bango ba ko sala bolanda pe exemple wana comme ça qui respecter adolescent na yo ko iseni pasani al ba ko respecter yo ko bate mwana yo abanga ngai susute mwana yo akoye mutuma kasi pola nini bala msusu ndenge yo za ko traitele ya ko mona ko pese teti ko finga ko beta ozoma ke osani ni akoye bana ko revote ba ke ko mwana ko kana ko beta te mwana ko kana ko loba ofandisi wana avec douceur zo lobela ya osana ko mais so ya ko ganga biso ba mama congolais to ganga ba pa congolais to ganga ya mo ba seka biso po ni bino ba para ba congolais bo ganga ka basi ba eba pena biso ne donc bizaya so ne to zana ma mo ya loto lobato so to so la kate to ganga ka donc so mo ka adolescent à ça du cambo pour leur reprocher avec respect nous allons avec respect mo pas osani pas ba na so respect na respect za ni za respect te papa zo respecter maman pas respecter yo biso ba do respecter ba bana pa osani ba pa osani na ozon sa super respect ana conseil pe mso ezali ko balinga pe affection baza pe bana baza pe affection zo mona ke amona pe ki ata koli na ye amona toujours oza toujours ko pesa attention pour même ça osala makambo na ko ki parana yo te otuna ka yete donc o considérer amona ke on est toujours considérer mais ozo pesa mo affection akolika bobenge na makombo obenge mo sweet obenge mo chéri ozo mona ke osimbie boye opesa mo kala ozo ata sa kolwana ozo mona ke akoza toujours ozo mona ke oui maman na papa basani ba opesa affection mais so amoni ke ata ko tout donc okiparaite azala bien to tunaka na oyete amona ko pesa ka affection te amona ko solusaka yete amona donc ozomona ke nyonso to osani wala ko affecter na mutu na sa ba balinganga te ozomona mo ba cadeau mike azomona o mabosumbele mo eloko yelie
ozomona ke ata so akosipana ntango ozomona mo bageste wana esa nini ekobana kosala esengo topesa badolesana baza mpe na posa affection ntango bamoi tozopesa bango affection wana na mwa batatu akosimbasimba bango ozopesi mwa babizu ozobenge na mwa kombo ozomona ke ozaka toujours pembeni na ye wana oye mosusu ozoki nzala opesi mosusu ata servaka ye moko me moko mpe opesi mpe mwa eloko olambi mpe wana oservi otieli wana ozomona ke aomona ke wi naza mpe naza na affection mama alingaka ngai papa asala nini papa alingaka ngai emomo kobimisi bango mpe libanda balingaka mpe bongo mpe opovoke mpe mosu mwa sorti obimi na ye okenda te na mwa restaurant na ntango bookenda boosolola ozomona te na nzela bokesa mwa shopping ozwi wana toke eloo na osala shopping toke etikala na azala mosusu toke esala shopping nazwi mosusu mibale misala toke wana toke osala shopping mosusu moko toke tosala shopping na nzela toosola na biso toosola na biso siza toosala bashopping wana toosola to moke esalaka bango mpe bazomona ke baconsidere mais so bamoni ke affection eza nango te yoko tosolisaka no bango te okipaka bango te abongabonga te ozomona bacompliment ezalaka nango te baza mpe na baposa bacompliment akendaki esalaka te mwa suki na ye boye donc ozokopesa mo bacompliment omonike esalaka bango bien alataki boye donc ozopesa mo bacompliment olati lelo kitoko ya obimi bien omonike esalaka bango bien mais soki amonaka ke akobima boye ake mpe baningani mosusu bakuti baparent na baza kopesa bana mo bacompliment abima boye abengaki ye mosusu na miso ya camarade na ye mosusu mama alobeli moi I love you alobeli je t'aime atindeli moi testo donc nyonso esalaka nini esalaka bango mpe bien nde biso tolingaka mbali basala so mbala aza libanda atindeli moi testo atindeli moi bango mpe esalaka nini bango mpe esalaka bango mpe donc epesa badolescent na affection ntango ozopesa bango affection na bakosali banoza toujours pembeni na yo ozomona ke bakona tu kosattache nango toujours bakomona ke wi oyo aza mama moko malamu oyo aza ni papa moko malamu donc bakozala babonne souvenir moi bazala bamakanisi mabe mabe kopusa na mosika ekosani ekozala mpo abike baza na bonne assiette na ndako bango baza à l'aise ozomona ke eza ndako eswanaka te eza ndako babundaka te eza ndako bagangela ozomona ke bakozala nini bakozala na tranquillité bakosala nini bakozala na kane babana kosala bakobana kobehave nde bangile babake babana kose comporte bien mais so bazomona ke tozotraite bango bien te oyo bango balingi tosala bango tozosalela bango te nde moki barevoltaka na bango omona mosu akobima na ye ndako mpe namoni mpe eloko bango mpe nasaka yango eza te akoma boye na ba 18 ans boye ale akomi kutu azozela kutu 18 ekokesala nini abima ne mpona asala nini akezwa ndako mais soki azomonaki na ndako aza na ye chéri na ndako aza na ye bien bokipaka ye bien bokokisaka banidi na ye ozomaki azala kaka toujours na bino ozomaki topesa bango mpe affection soki ozopesa badolescent na affection oza toujours totour na bango wana donc mwa bacado mwa bacalin mwa batashe mwa banini mwa bacompliment ozomona ke oza kogarde oza koatire bango bazala toujours nini bazala toujours pembeni na yo ata kosilika na ye ata soki mwa kozosama kanisi mama na so azalaka na ye bien mama na ngai apandaka soin na ngai papa na ngai apandaka soin na ngai ozomona ata ngai ase révolte na ye ata bakimpe ya oyo adolescent ngai yela omona osala nini akose maîtriser na ye mais soki azomona ke oyo azo expert ke bino bosalela ye te nde ozomonaka nini basalaka nini base révoltaka na bango donc mpo mosusu ezali ke ndenge ezali wana koyeba kosala nini koyeba na koencourage bango ozoma balinga mpe baencouragement wana asali likambo boye azwaki na classe ezala ata soki azwaki te omoni ke ntango akoya na baresili ezalaki malonga te yo peseka encouragement obaki eza suka mokili te donc itravaille lisudika nzambe akosani akoyeba na kosunga yo mais omona mosu atravaillaki obi atravaillaki te yo obandi soki kodenigre lisusu obandi soki kokitisa ye lisusu obandi kofingafinga ye obandi kosala bacomparaison omaki balinga mpe bacomparaison te etala kutu monaki ngani donc kosalaka bacomparaison na bango balinga yango te esalaka bango bien te soki tokosala bacomparaison wana nde ozosenzi oza susu kopesa yina yo lisusu ozopesa susu donki apusa na mosika na yo mais soki omoni ke ozo encourage ye asalaki eloko encourage ye aza na mwa manifestation ozo accompagne boke na ye asali eloko aza na rendez-vous boye yo wana accompagne azomona ke oui mama azalaka toujours pembeni na papa azalaka toujours pembeni wana ndeti namonaka mama na biso Rebecca aime les princes omona azalaka toujours nsima badolescent na ye bake baactivité yo wana aza toujours nsima omoke
balinga ndenge wana ozomata baza wana oza toujours kozala na bango asalima likambo oza toujours kozala ne pembeni ozotune baquestion mpo bamisusu baza bana misusu baadolescent bazala bango timide omona bafana bantongo afandaki wana akoloba mpe eloko moko te oye mpe soki osola ndenge batimidité na wana moye pa alobelo mpe eloko ezala te mais yo nyonso fo yoka soki ozokoanime ye na mwa bamasolo mwa baquestion ntango oza kotunatuna ye ndo mona ipa osanini abani pe kopesa ba réponse wana lelo soko tuni ale yebi so yokuma siko automatique soko afani mama oyebi papa oyebi eloko esala ki boy ezongisa ki boy yo soko landika timidité wana non oza susu ko refroidir susu eza bien te donc il faut tous s'engager na makambo bazali ko sala azana ba activité na yo ko accompagner assister ye oza ko sala mo ba activité na monga ya ona zaka na tana ndaku na jara bango moi to sa moi cooking ya bango ba otecha maboko ana yo sala boze ozuma ke nyusu to ba osanini baza engagé ta baza engagé ba activité bongo moni osanini et ko sala bango bien bakoza toujours wana bakoza toujours na bonne humeur bakoza toujours na ba penser à bien mais surtout za ko engager na makambo na bango te toza ko encourager bango te ozomona taki ngelo ko na moni na kokati yo encourager kala encourager toujours bango eloko boye ngabe eloko mpasi ya pete na mokilo ezalaka te eloko soza pasi donc eza kosenga sacrifice soko se sacrifier na yo otie na motivation otie na volonté osala nini okoyeba na kozwa yango ndeti na kopesa exemple moko nanga mwasi ezalaki ntango ango osala dcs na oyi science nga na koka science te bona boye nga science ngabi mama travailler soko ochango na mutu ke okoka te ozomona oza pasi mpo na yo mais soki ochango na obike ozwi ochango na mutu noki otravaille omoni ke ozwi volonté wana bandi konini kowoki na yango okopase na yo ye wana nzambe asungi asali nini kuta mokolo ya resité bimaki alele abi donc asatana te akozwa science ozomona ngana seki na de kutu ko encourager il faut travailler toujours donc revise nazo wanzo encourager sona na ko na kosala babi na sona na science na science te na osala nini moyena sala ngo eseni ozala tenga bi okozwa okopase yo sala nini siko linga na nku wana soko lingango ozo travailler na osala nini nzamba osunga yo okosala nini okeba na kopase yango yo wana sala nini apasi mpona sala ko encourager soze bamama bakipaka te yo na bezaka toujours bamama toza tofungola miso na makambo ba classe na biso mwana aza na baparent evening babenga baremi bapaka kende ke yeso na baticha oyoka ticha na koloba soko moni ke mwana aza na faiblesse koto yo ya kosunge na ndaku banda ko woki na ye banda ko soko mona koka te yo msusu oza na capacité te mayela neza te batitution ezalaka nango wana okomisi ata aza okende na yasa nini improve ozomona nde yango neza nini koencourage bana biso ya te ke rendo baparent okendaka na yo te badevoir bana osalaka na yo te baletre batinda kutu okipaka na yo te mwana so akendaki banda okende lundi ti vendredi ntango akoya na akozonga bacartable kutu ofungolaka na yo te bana basalaka barevision na ndako te yo soki oyo ozomona ke banégligence afo totika bamama donc soki olingi bana basuccede soki olingi bana yo bakende liboso landela makambo bana na yo toyebi ke na bapoto tozali bate eza difficile mais te ezalaka nango kaka okina te ezalaka na bakestina pesi konsera bamama soki oza na bana ozana na bana baza na bazage wana sala ta mwa part time na po full time bamisu eki ozotango nyonso tu osala ta mwa part time na oyeba ke obana mpe kocontrole makambo ya bana classe na yo baévolution na bango nde bazokende basengaka barendez-vous baparent fe baya basala boye bazongisa boye soki ozo engage okoyeba bafaiblesse ya bana na yo te okoyeba te bana ese koto baa makasi koto baza na faiblesse omoni osala nini okoyeba te donc baza kosenga mpe encouragement ntango asala likambo ndenge wana encourage soki mpe moko possibilité osombeli cadeau ezali osombeli mpe mwa cadeau soki omoni ka travaillaki mpe dire osombeli mwa cadeau osali mwa surprise omemi ata na mwa restaurant omemi ata na mwa cinéma donc kaka nde kaka omoni ke makokini osala nini ekozala ntango ozomona ndenge azomona ke mwa basortie ezali oza kopesa attention oza kopesa affection ozomona ke tokoyeba na kogarde batine na biso tokomona ke bakozala toujours na ligne ntango oza kopesa conseil asala nini akobana tu koyoka conseil na mais soki azomona yo okipaka makambo na ye te eza mpasi mpo yoka conseil na yo omona ekota nango kaka esala nini ebimi awa donc to encourage bana na biso oencourage bana oyo ke botanga ozopesa mo baexpérience yo soki omona expérience oyo oza nango omoni ke yo ofaisaki na bojeunesse na yo kolinga te bafayi yo pesa bango exemple ke sekonga na koki te bino bosala nini bozala bamboka ezali développe bosala nini
bo travailler dire bo sanini bo le kala kozo onga na zwa kité ata so okino université te mundela pesa so opportunité zali awa ba apprenticeship ezali na yango ba formation ezali ako ki formation na ye akozo pe qualification na ye omona ko sala na ye ba ko former akozo na musala na ye bien na ndenge mo suka na mutaki na université ozo mona so kozo ke mona za na capacité université mais so za na capacité université maman encourager asata misata ya maboko akata collège na ye azui moi papier na l'essentiel que aider azwa mamusa na poza nini azala na vine na vine ya bien ozomona ya teka dizadera ke mona ke ka université non izate ke mona ke ka université donc lui encourager kaka bano ke kama azana moi notion azana moi base ayebi kokoma ayebi koloba soko mona ka okina musika te na ba classe ya musika te donc baza osenga encouragement so za ba teenager no mama encourager ka bango s'engager dans l'activité baza ko sala s'engager dans baza ko sala surtout baza na ba rendez-vous même bango na ba rendez-vous assister bango ba réunion ne baza ka msusu mona ba sala ka ba manifestation ba école na ba primaire sala karba mona ka pe o mona msusu mona ba oke ne boye ba parents ba ye msusu mona yo azoza su paraya yo yikeite mona ba no beta ka miso tala kuto to mona ka suba de consommer ndelo mona kokwa ko ya wana banoko ba ko ya ba tata mwasi ba mama leki ba yona ba yesebe ko support bango donc tout ça makasi wana mona ke e ko sento ezali pe bien pour na ba teenager na biso pour na nini pour te ka toujours na ko garder bango to garder toujours chaleur to garder toujours ezali nini o ezali communication entre biso na ba teenager na so pour ezali pasi ko élever teenager donc point mususu pe ezali ke ko bondela ka pe pour na bango dozo mona ke ba tumo ba symptôme malta etelema kana dozo mona ke dia de pimba mususu pa profita pe na sima nango ozo mona ke autant oza pe ko prier pour na bango oza pe ko la côté bango pe lo banzambe ezokota omoni ke nzambe pa ko bana kosunga mais soki pe via prière pe ezali te donc na beta wana obaleka wana omoni ke ezalaka pe pa donc otia pe nzambe liboso ete nzambe asunga bango donc abuka oyo koya wana po ya kotia baobstacle na kati ya ndaku etia desordre ezangisa kimi na kati ya ndaku oza pe kotika wana boka nzambe ntango oza koprie wana priere mpo na bango nzamba sunga bango ngo na ba milimo oyo badolesana na buka kango oyo kuya pona ko stabiliser bango oyo kuya pona ko sala bo donc oza pe ko tona ba prière pe donc oza pe ko néanti donc nzamba calmer bango nzamba tranquilliser bango o mo ke yango sanini ko ba ko sunga bango donc communication est très important na vie batine na biso donc tout se communiquer mingi na bango tout la kisa bango bolingo tout la kisa bango respect tout la bango affection tout s'engager dans l'activité na bango donc tout prier pour na bango et en plus nini tout s'engager dans comment ça ko sala ozomona ke to ke bana ko garder bango tant bazana kanda ko tunina likambo wana te tika na nuso mo ke kanda na esili ndesko yo fandisi o sanini o bandesko ko expliquer eza boye vie ezali boye oza ko expliquer vie ndenge ezali eza ko kende yo moko visa na maboko na yo so ni ko besa vie na yo ezali yo moko so boni ke oza la pina vie malamu ezali yo moko soko la ninzela oyo omoni ke vine oza la bien soko la ninzela oyo sanini okobe osanini okoyeba na kobebisa o ezali vie na yo yango na ki to partager ba mama na biso o oza na ba adolescent na ndako déjà ponga na za na bango yanza ko pesa mo expérience oyo donc communication déjà très important tant za ko soana bango mu ki ba ko fungola mutema na bango ba ko bana ko bombelo ko moko te o mo ki boza de comme na ko bobanda ko yokana donc soko zuma ba siso oyo appliquer ngo o mo ke yo na ba adolescent na yo bokozala vraiment bien omoni ke bakopesa mutu pasi te ozomona ke bakosala oyo ezali posa ya motema na yo donc soki video ekutani mpa na yo mama ekutani mpa na yo jeune fille papa bopartage na baanko na baanti na badonke na famille bomoni ke po te komita minene kaka te besa nini ekende toujours liboso nalingi bino mingi soki naza na video mosusu na ozanga te to ya kopartage mpo lelo na sukisi awa napesi bino kaka ba bye bye.